Eleka malamu mpo tozomona Nzambe mokokisi na nyonso. Tobondeli Nzambe. Merci papa, merci mpo na nyonso obongisi na poko oyo. Merci yo kozala na biso nyonso kosala epesi yo kobela lokumu. Nzambe, zwa na yo lokumu, zwa na yo lokumu na nkombo na Yesu oyo oza na bomoi. Yango tosengi papa pasteur ete akobondela mpona koclôturer ensemble. Yo nde mokonzi na bule, yo nde mokokisi ya bilaka, mokonzi likolo na nyonso. Yo nde Nzambe na CBFC, yo nde Nzambe na Monique Kanza, yo nde Yawe Nzambe osali ete tosangana na oyo esika. Yo oza le seul oyo azali capable ya kopesa kimia na libota oyo. Yo nde Yawe Nzambe le seul ozali capable ya kopangusa binzoli na libota mpe na etonga. Totondi yo mpo na moma oyo opesi biso na kondima na esengo ete oyoki malongo na biso, ete oyoki masambo na biso. Yawe Nzambe, mpe tolama na yo, kumisama na yo na nkombo Yesu Masiya tobondeli, tolobi amen. Amen. Na ntango oyo tokoki na moma ya kotonda Nzambe na nzela ya offrande, tokoyemba bisango mpe tokolekisa panier po ete totonda Nzambe mpona circonstance oyo. Na nzela ya misolo na biso tolingi kotonda Nzambe. Merci. Mpona esika tokomi, tozongisi maloba epai ya famille mpo na liloba, famille mpo na liloba yango tozongisili bino moma oyo. Prière pour la famille. Tokobenga bato ya famille baya, famille ya mama Monique baya mpona kobondela. Tokobondela mpona famille oya. Mbote na biso. Eske libota ya mama Monique bazali awa? Nayebi te. Bandeko, mbote na biso. Kolingisa biso, tokomi na ntango oyo tokobondaka Nzambe elongo na libota. Bongo tosengelaki tobondela mpe na biso libota. Nzoka tomonaki mama, toboyi ye atelema akuta biso bisika tozali. Yango biso toye topusani na monoko ya ndako na ntina ete totonda Nzambe elongo na ye kati na mabondeli. Bongo yo oyo mpe ozali libota ya mama Monique, peut-être oza mwana, peut-être oza ndeko, peut-être oza noko na ye, peut-être ozali nani, awa biso tozobondela elongo na mama oyo akomi koko na biso. Yo mpe ozozwa lipamboli kowuta epai na Nzambe, oyo lipamboli ezokoya na libota. Na ntina ena, tokotikala kimia liboso na Nzambe. Totikali kimia liboso na Nzambe. Maboko naza nango kaka mibale, na kosimba bobele mama koko, na kondima ete ye nde azali fondation lokola ya libota. Bongo ekoya mpe na moko na moko kati na biso, kati na kondima na biso. Na yango tobondeli Yawe Nzambe, yo nde ozali mokonzi na nkembo, yo nde ozali mopesi na bomoi, mpe lolenge opesaka bomoi, lolenge mpe yo okamataka yango. Maloba na yo oyo ezali bilei na biso ya molimo eyebisi biso ete toyeba na kotonda yo na maye manso kosalelaka biso, mpo te wana ezali mokano na yo, Yawe Nzambe. So ezalaki totuna mobange mwasi oyo avandi awa, oyo ye alingaki kolinga, alingaki ete sino mama Monique akuta ye, kasi yo na bonzambe na yo ekataki yo kuna na lola, evandaki yo na ngwende na yo, olobi ete ye abungisa mwana na age. Maloba nini oyo nga naza nango ekobongisa motema na ye? Soki natali bandeko, nani yango alembaki mama Monique? Moto alembaki mama Monique azali te. So natuni bana, toloba te. So totuni bakoko, so totuni baelibota, so totuni baya quartier. Nzambe, toyawa elongo na libota, pesa biso makasi ya koyekola kozongisaka matondi epai na yo. Oye Nzambe, esimbi loboko na ngai na mwasi oyo oyo tia lokola moboko, tia lokola fondation. Nzambe, nasangisi libota ya mama Monique, yo nde pesa kimia oyo mokili akoki kopesa te, oyo lingomba oyo biso tozali tokoki kopesa te, oyo bobele yo moto okoki kopesa. Tozala kondima ete moumbu na yo Monique Kanza azopema kuna epai na yo, kasi pesa biso mpe kimia wana tozala nango, Yawe Nzambe, na mibu oyo totikali nango lokola bato bazobemba na mokili oyo. Nkolo, tolanda nzela ya mama Monique, ekolongwa biso na mabele oyo. Bato mpe batatola, bakanisa biso lolenge mowumbu na yo, mwana na yo mama Monique, tozokanisa yo. Nzambe pesa makasi. Yawe Nzambe pesa sante malamu. Moko abela te na ntina ya kokanisa kokenda ya mama Monique. Nzambe topekisi modele ya maladi na na nkombo na Yesu Masiya. Bonsomi oyo yo kaka moto opesaka nde ezala libula kati na famille. Na boye tobondeli na nkombo na Yesu Masiya mpe banso elongo tolobi amen. Amen. Libota mama Monique Kasa topesi bino merci na yango mpe bokotikala libota na biso mpo na seko. Adresse mama Monique akei me adresse ekei te, libota ekei te, bana mpe bazali na bakoko. Tokoleka bino awa, tokoki kokota mpo na kopesa biso mpe mbote biso mpe na mosusu mpe kosambela kuna. Vraiment merci na boyambi na bino. Na bongo papa pasteur, tokozonga boye action de grâce ya boyo. Ah, c'est un tournant. Yes. Communauté Mokoto bazali moko. Tokoyemba nzembo na elomba kamata motema nanga nyonso mpona batelaka ngai na mabe. Kamata motema nanga nyonso mpona batelaka ngai na mabe na ngolu na yo. Totelemi biso nyonso likolo mpo tozwa lipamboli ya suka mpe tokanga mayangani na biso. E Yawe Nzambe, Nzambe Tata na biso, Nzambe ya mama Monique, Nzambe oyo apesi biso ngolu monene na ntina ete totatola kondima ya moko na biso, Nzambe oyo opesi biso maloba oyo esengelaki mpo na kotatola na oyo esika epai na yo nde tozongi kopesa nkembo, lokumu mpe masantu ekokima biso na lopango oyo komi na litatoli na moko azali représentant ya famille asengi na lingomba ete tobosana adresse ya oyo te. Mbela moko lingomba ekobosana adresse ya oyo esika te. Nzambe, ngolu na yo ebosana lupango oyo te. Nzambe, mpo natali lupango oyo, natali moko na moko oyo abiki na oyo lupango. Nzambe, merci na botosi mpe bolingo ya mama moko ya tata moko ayaki kosangana na biso na losambo oyo ekozonga ye epai na ye. Nzambe, tika kimia mpe ngolu na yo ekila bongo na bongo. Tobondeli na nkombo Yesu Masiya ebansi tolobi amen. Amona po eza en direct no oyo Mokoto ville na mpe nazwa mpo natindela mpe baimage oyo Mokoto ville. Ozolanda en direct. Nabengaki na Bon, euh, nécessairement, président Zoya, puisque na ndenge totambola na hiérarchie, moi je peux pas prendre la préséance tant que ye aza aza présent. Ngai nazalaki na bagroupe na ngai awa, sala bo sala bo sala bo bino. Puisque azoya, personne n'a pour répondre, puisque c'est un de chacun. S'il ne vient pas, il va répondre. Puisque azali bona alasi na place azoya. Ye alobi aza na mission, eza na intérieur te, eza na mission na nganda mosomi ya kosalela violation. Soki okoti na kati, bino na kati avant okourbe na kati, na kati kuna, na kati kuna boza na droite ou bien na droite. Oui. Okulaka te vraiment, bapapa Monique oyo balia na 5 6 na mokonzi, jamais. Eh. Eh. Frère, frère,